Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre. Na telemi. Na tinete. Na nyonso to yoki. Ba tata na biso baleki awa bango misato. Pono ko remercie bango. Makambo minene minene minene. Oyo ba lobi na biso. Pesi biso makasi mususu. Oto bondela mingi mingi mingi. Seke epato zoko kende likambo ezali. Muto asala kamusala ya pamba te. Bango bazaka na biso awa te. Bango baye. Moslimo asali kati na bango. Bayebike nkamba. Likambo oye kitaka na nkamba ezali monene. Ezali pona mutu nyonso. Eponi mutu te. Donc, kobanda ye mutalika kiliboso makambo ya mbanza nsanda. Oyo alobi na biso. Kimbangisi nyonso ayebi yango. Yoko monete mutu mibale aliki awa pona kosunga lisungi batata baloba na biso likambo wana ke mikolo ekoya bakoya bango moko lelo ekokeli ntango pesi merci mokonzi na biso ya leta ya Congo. Alekia alobi makamu minene. Biso tokobosa na bango na mabonde lite. Oyo amipesi pona biso. Biso tokotika yete. Mingi mpe etikaleza koya. Lelo toyoki sango ya Angola. Papa mfumalonga za kolobete tuza kozela bango elelo likambo ekweli biso ya monene oyo tokoyoka lobi. C'est vrai tango ekei meza na ntina tosengi bolimisi lobi na makambo nyonso ekozala mukuse mukuse po toyoka nini ekouta na Angola. Esikoyo na oyo toyoki. Tango toyoki yango. Nga esika nga nazalaki. Nazalaki nga lisusu te. Nzoto eninganaki. Pono nakomaki mosika. Pona nini. Tolobaki ete tokozela lisusu te. Eya nango. Mutu wa moni mpasi mingi. Toze la lisusu nani. Nani yango susu toze la. Azalite. Na loba ki yango ke fete ya le 6 avril makambo ekozala. Oyo eza kaka ebandeli. Nango tolingi mutu na mutu amibongisa. Abongisa pe motema na ye. Tosala na lisusu mabe te. 5 ans nzambe abongisaka likambo. 10 ans Nzambe abongisaka likambo. 40 ans, Nzambe abongisaka likambo. 50 ans, Nzambe abongisaka likambo. Tozala ya kobonga mala. Oyo toyoki na oyo tomoni. Tosalela yango. Bango basengi biso mabondeli.
Pwete tozo susu rap, retar te. Retar ezane loka mabe. Eko zongi sabiso sima. Kasi tokene kaka olimboso potolonga. Dirija, Jezi pirifie mwa. Nzembo wana toke na ngoto bomba ngona motema. Like sete mutu atika la susu na likamwana na mutu te. Tango yekoki. Soki ba papa ba lobaki na biso totonga Yerusalemi za nantina. Po nyonso ezali kakao. Nyonso ezali kakao. Mutu ya yambo na lobaki asalama na Congo RTC. Bokoye ba place wana mutu ya yambo asalamaka awa nakoki kolobango kaka wana nkambo epai mosusu te. Kuona elobama na 5 mwa oyo bazala kiawa. Tango karte bimaki papa lobi esili. Makamu na biso ebandi. Suki tuzo kene na kulumbimbi. Pona koko kisa. Toko yoka Angola. Ale dirijan. Kobondela mbala mibale toyoki nzembo mutu na mutu amibongisa toyeba tango tokomilango bauti mosika oyo elobaka moninga yango penza esimba maka keza ya solo mpona bongo faki suki boyebi yango eyoka na mokili mobimba nayebi te osalaki repetition te toyobi ntango nasengaki pitie na dirijan na libanda boke kobeta yango awa mpe tika na senga lokola bopreparé te ata lobi bapaya mosusu bazali koya bokoyekola yango mpo tokenda likambo malamu sikoyo mpona bango tosilisi na biso Bolim salere kei to pesa ki program to zala mukuse me koyemba mutu nyonso prepara ki nzembo na ye po ayemba yango lere ke mulai me lobi oyo bakopona bango kaka poto yoka Angola likambo nini ya memeli biso ya RTC to yoki ya bakonzi bauti Europe to yoki bande kwa mindele ba lobi lobi ne to koyoka Angola ne kukangisa Tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo. Amen. Totonda makambe ya mosantu na kombo ya tata mwana pe mulimo santo. Na kombo ya tata mwana
Pe moli mosantu.